Nous sommes toza déjà bameilleur parce que toza na coaching ya makasi. Nous parlons de Georges Shimba quand même. Toza bana, toza bafruit ya Georges Shimba. Donc voilà, donc na niveau ya Angola, précisément na Luanda, eza awa biso international. Ouais. Eloko moko boye wana que soki natie eloko moko boye na motu, soki na réaliser yango te, je serai pas à l'aise, Macron. Donc c'est quelqu'un qui est déterminé. Les mots seulement ne suffisent pas pour décrire ces grands hommes. Aza lokola baprésident wana te: oh non, avant production, il faut d'abord. Non, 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 c'est quelqu'un de professionnel. Des mots ne peuvent pas suffire ya kodécrire président Langa Georges Shimba. Voilà, quelqu'un exceptionnel, quelqu'un excellent, quelqu'un professionnel, quelqu'un oyo aza na humanisme moko boye. Soki oza na ndako na ye, au fait, quand je parle de la maison, je parle de notre groupe, de notre label, tu n'es pas seulement artiste, mais tu es membre de sa famille. Bambote na bino, bambote na bino bisika banso bizwami bino balandi tele na biso oyo ebengami na nkombo ya Misgel TV. Napesi bino bambote partout bisika iso bozwami bino, bino bato bozwaka occasion, opportunité ya kolanda biso bisika nyonso bozalaka. En tout cas, emataka biso na motema parce que bosalaka biso babien makasi. Yango mpe biso mpe tobosanaka bino te, tozalaka souvent wana mpona kosalela bino oyo bino bozosepela. En tout cas, naza wana mpona kose présenter. Nayebi oyo aza humble servante na bino, boyebi ye na nkombo ya Dorcash Wonder Macron. Souvent toza bana misala parce que bino nde bapatron, biso nde bana misala, tozoservir bino bilia na bino bolingaka. Eyenga malamu oyo napesi yango epa yaya na nga mobali nalingaka mingi, le Glomix, babengi inoxydable. Voilà, bamboteno yango wana, ba coup de chapeau, mon grand. Toza elongo ata mosika, tozomonana te na miso, mais na mitema toza pembeni. Napesi un grand merci encore une fois na équipe technique mobimba, équipe na biso nyonso na lisanga. Napesi bino bambote. Nabosani te général Makoso, nabosani te mobali ya mwasi mongo Ndongala, nabosani te ye moko président e papa e papa bana ebele, papa motema monene, ye moko président na biso Cordon George Nshumba. Napesi yo bambote. Yango wana nazoyebisa bino mokolo mwa lelo, napesi bino elengi, nazomemela bino elengi, sentiment ya cinéma, mpo lisolo tozopartage na bino ya mokolo na lelo eza masolo ya cinéma. Nayambi actrice spéciale moko lokola bato ya religion balobi corps de Christ, donc moko ya corps ya cinéma, abengami na nkombo ya Miflore. Alingi alobela biso à propos ya makambo ya cinéma. Salut Miflore. Salut, salut Macron. Comment tu vas? Je vais très bien, merci. Et toi, ça va? Oh, moi aussi je vais bien, Miflore. Mais moi je sais, na émission mokolo na lelo, yo oza moto olobaka balangue ebele, hein? Oza ozosimba balangue ebele: lingala, français, anglais, portugais. Oza na mposa vraiment ozala à l'aise na langue nini? On y va: français, portugais, espagnol, un peu de coréen, anglais, ça va. Donc nyonso tout ekota. Mokolo mwa lelo nyonso tout ekota. En tout cas vraiment, Miflore, nga nayebi yo étant que actrice cinématographique. Bon, ojoué déjà barole na yo, totali, tomoni. Mais nazolinga nayeba, na kati ya monde ya cinéma, oconsomme déjà combien de ans? Oui, ça va faire 6 ans déjà. 6 ans, oui. 6 ans. 6 ans. Depuis 2018. Oui, ça va faire 6 ans déjà, oui. 6 ans déjà. Banda obanda. Banda na banda, oui, 6 ans. Ouais. Expérience ya 6 ans. Oh, vraiment, bon, quand je parle déjà ya cinéma, je vise directement mon président Georges Shimba parce que nabanda kuna, c'est lui qui m'a formé. Nakendaki déjà dans le monde du cinéma. La première fois que nakendaki répétition, nakendaki pas pour intégrer le groupe, au fait. Nakendaki parce que j'étais ennuyée à la maison et nalingaki na se défouler. Alors j'ai connu quelqu'un oyo azalaki acteur, ainvitaki ngai na groupe na bango mpona tala juste comment ese pasaka ba tournage et tout. Et tant nakomi kuna, c'était les présidents qui étaient venus me prendre parce que nayebaki endroit te. Nakomi kuna, à ma grande surprise, bamatisi ngai na scène et c'est comme ça que nabandaki kojouer. Je ne connaissais rien, au fait. Na apprendre tout avec mon président Georges Shimba. Oui. Oui. Donc, formateur. Oui, c'est mon formateur, c'est mon papa artistique, c'est mon coach, voilà. Oh, bakombo nyonso wana. En tout cas, vraiment, naza ravi ce soir, naza ravi vraiment. Merci beaucoup. Miflor, nazotuna yo boye: eloko nini emataka yo na motema le jour là mpona kozwa décision oyo eza précieux? Donc nga vraiment, nde naza boye, namoni nanga kaka il faut na suivre monde ya cinéma, nazala actrice ya cinéma. Bon, nde nalobi, première fois nakendaki koparticiper, au fait koassister na tournage, na répétition plutôt, nakendaki pas comme na idée na intégrer le groupe. Nakendaki juste na natala ndenge se déroulera parce que j'étais vraiment nazalaki stressée. Banda jour wana nde ozala inspiré? Banda jour wana. Et puis ntango namataki, en tout cas, oyo baloba omeki kaka kokanga. Nameki, bandaki kosenga bato baimproviser et namati, je ne savais même pas quoi faire. Nazalaki motema ebandi obeta ngai et tout. Ntango namati et puis bato basepeli, babeti maboko, kotisi ngai goût wana. Et puis papa Georges Shimba ayambaki nga très bien, voilà. Nakomaki kokende pas mpona nabandaki kozwa yango pas tellement au sérieux. Je voulais juste na take time, na passer juste ba bon moment et puis voilà, ekomi mpe sérieux. Avant wana otikala no kozala inspiré na nini moko te? Non, pas vraiment. Ok, à part être actrice cinématographique, nazokota na mozindo mpona yeba, à part mosala ya cinéma osalaka wana, oza na mosala mosusu oyo yo osalaka? Oui, naza esthéticienne de formation et puis naza aussi image consultant. Image consultant, bon, ezo échappé nga un peu na français. Image consultant, na travaillaka na développement personnel ya mutu, image ya mutu, comment la personne peut s'habiller, comment la personne peut se présenter, et pas seulement image, au travail na psychologie ya mutu, parce que bato ebele bazalaka na problème ya self confidence, eza estime de soi, biloko ebele e affecta au fait psychologie na bango, baza na problème ya kocroire na bapotentiel na bango, et nous travaillons na makambo wana. Ah bon? Ok. Donc à part kozala moto ya cinéma, oza na makambo mosusu ya yo ya privé olandelaka? Bien sûr que personnel. Oui. Ok, merci beaucoup, Miflor. Bon, nalingi nayeba, na remarque ta disparition. Donc okomi invisible, hein? Na public na yo quoi, hein? Na public na yo, na remarque disparition wana, oza vraiment pour l'instant invisible. Sikoyo oyebisa biso eloko nini ekozi absence wana. Bon, absence wana eza cause basé, eza basé na nini? Eloko nini vraiment esaliki écarte yo? Oui, nazwi temps, nazalaki na voyage parce que nabandaki kose former. Bon, la raison vraiment ezali formation na nga, oui. Et parmi bacondition oyo baimposaki nga na ndako mpona kolanda monde ya cinéma, il faut pas abandonner l'éducation. Donc nalingaki na privilégier un peu côté wana et puis voilà, nakoka kocombiner. Il ne faut pas abandonner l'éducation. Ouais. Cela veut dire bato monde cinéma baza bato moko baza mal éduqué. Non, peut-être que je me suis exprimée mal. Ntango nabandi cinéma, nazalaki déjà na une formation et ntango nake ko annoncer à la maison que voilà, nani nasala cinéma et tout, bon, toyebi que il y a des préjugés, voilà, ba artiste et tout et tout. Alors comme nazalaki vraiment déterminé na décision nazwaki, et c'était l'une des conditions, on m'avait dit que si tu veux faire le cinéma, parce que nazalaki formé na cinéma te, au fait nabandaki déjà, nazalaki déjà na une formation. Alors bapesaki nga condition que si tu veux faire le cinéma, faut pas abandonner tes études, c'est que tu as déjà commencé. Donc voilà. Tu voulais faire oyo balobi cinéma éduqué. Voilà. Voilà. Je comprendre yo bien, cinéma éduqué quoi. Voilà. Yango nde epesi mwa disparition na yo na public na yo. Oh là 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 là, Miflor. Olinga public na yo? Vraiment beaucoup. Beaucoup. Banda okota monde ya cinéma, banda les premiers jours wana jusqu'à présent. Oregretaka na choix wana osala te? Non. Oregretaka nango te? Vraiment na regretaka te. Oui. C'est comme nalobaki, nabandaki yango na baaventure, mais après c'est transformé na passion. Donc après oye koréaliser ke eza moko ya barêve na yo. Vraiment, c'est là où na s'exprimaka, parce que de nature naza déjà motu oyo nalobaka mingi te, et kosala cinéma eza comme une thérapie pour moi en fait. Voilà, na regretaka te. Regretaka te kozala monde ya cinéma? Oui. Donc eza baide nozala na banda kala, noza no banda ozela no kaka. Bien sûr, ezalaki biloko moko boye ezalaki mwa fe moko boye. Balamusa yango, voilà, et donc, comme on dit, le jeune réveillé un peu le champion. Exactement. Qui dort en toi. Exactement. Donc champion wana azalaka na ye déjà bandani kozalaka moto abete boloko ye tolamuka biso. Ok, merci beaucoup. Et tozolinga to intégrer boye na kati ya bafilme na bino bozotourne. Toza na remarque, hein? Tosali remarque awa, toza na pays oyo ezoloba portugais. Toza na pays oyo ezoloba français te, oyo ezoloba lingala pe te. Mais remarque na biso tosali eza que pourquoi vos films eza tellement basé kaka na français? Plupart de vos films eza basé na français. Au moment bosala bafilme oyo eza basé na portugais, parce que boza na pays oyo ezoloba portugais. Oui. Bon, au début déjà, tobandaki vision ya mon président ezalaki totourner na portugais, parce que nous sommes ici dans un pays lusophone. Mais après ba problème moko et c'est passé na groupe, il y avait bato ebele bakitaki groupe et des gens oyo bazalaki recrutés, parce que tozalaki déjà prêt mpona kosala production na biso. Alors tobandaki, tolingaki te to recruter bato oyo baza na expérience te. Tolingaki to recruter bato te baza na expérience te. Alors le président a recrutaki déjà baacteur oyo bazalaki déjà na expérience, et la plupart des acteurs bazalaki na facilité ya koloba plus français et lingala par rapport ya portugais. Alors tojugeaki bon, lokola tozalaki déjà prêt, tolingaki to procrastiner susu projet wana tozalaki nango te. Tolingaki to entamer d'abord na français et lingala, et aussi parce que tolingaki tozalaki na vision moko pas seulement ya niveau national, tozalaki aussi na vision ya ko gagner au fait public ya international. Et une autre raison aussi, ntango tojouaki premier film na biso na lingala na français, idée ezalaki to doubler yango na portugais, en fait mpona kogagner aussi le marché angolais, vu que toza awa na Angola. Voilà, ezalaki baraison oyo. Donc bafilm bosalaka na bino yango na français et lingala et après bodoublaka yango na langue? En fait, l'idée ezalaki todouble yango, todouble première production na biso na portugais et aussi par après tolingaki tosala babranche ya lusophone, francophone et pourquoi pas aussi anglophone. Oh, anglophone, yeah. Miflore, natuni yo wana expérience, olobi na nga déjà ya 6 ans. Oui. Na kati expérience ya 6 ans oyo osali na kati ya monde ya cinématographique, na monde ya cinéma, otourné déjà combien de films? On a tourné déjà deux films. Malheureusement, le deuxième film ebimaki, ebimi nanu te, vu ya ba difficulté to rencontraka na monde ya production et tout et tout. Voilà. Donc film oyo ezali officiel, oyo bato bayebeli ngai, eza production na biso ya liboso, Les Frères du Sang. Le Frère du Sang. Du Sang, oui. Film wana etalemi, hein? Oui. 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 Nga vraiment na découvrir yo makasi koleka. Nayebaki yo déjà, mais na découvrir yo makasi koleka na film wana. Merci. Nayebi yo vraiment kuna vraiment. Miflore, na film oyo ya Le Frère du Sang, rôle nini oyo ozwaki vraiment? Donc pifo nini balatisaki yo, bapesaki yo mpo ojoue na film wana? En fait, nazwaki privilège ya komema film na motu parce que nazalaki le centre ya film, actrice principale. Actrice principale. Ouais. Actrice principale. Opesaki biso bagu na film. Actrice principale. Nga na okoso te, nga na oyebisa, parce que nga nalandaki yango oyo eza mobange na film Le Frère du Sang. Moto asombaki yango te. Bon, je regrette, nazo regrette parce que yo nde moto rataki bilengi wana vraiment. Babiso baoyo lokwa tozwaki opportunité ya kosomba yango, ya kotala yango, toyebi vraiment bagu ya film wana ndenge elekaki. Voilà. Miflore, comme actrice cinématographique, nani inspiraka yo na monde ya cinéma? Bon, avant na nabanda na international, nabanda na wana oyo ya biso. Voilà. Voilà, avant nabanda na international, national. Au niveau ya RDC, nazalaki, j'ai été toujours inspirée par Meta Pinga, vu que nabandaki kokata mpe suki ntango nazalaki mwa moke. Alors même avant na Je te salue, Meta, là où tu es. C'est mon idole. Vu que nabandaki kokata suki et vraiment wana kutu naza même pas na idée ke na ozala actrice et tout, na théâtre oyo Mwana Koko. Mwana Koko wa Mwana Koko, omoni ntango tozalaki bana mikie, tozalaki na ba amant na biso imaginaire. Ozoimagine mobali na ngai ozala boye, ngai ezalaki Junior. Est ce que na kati yo te? Oyebi, bajo mosusu tozala nango, moto aotambola, complet eza ya yo te, mais complet ya moto, complet na ngai yango oyo. Exactement. Même na école, toza na école primaire, tozovise déjà bayayo bazalaki na CO wana ya ngai. Et puis so olobi déjà wana ya ngai, mosusu akoki kozwa yo susu te. Donc oyo wana ya yo, camarade no ayebi ke wana ya yo, mais moto yango ayebi ne yo te. Même na bastar ezalaki bongo. Fait ezalaki Junior. Junior na Meta Pinga bazalaki lokola Romeo na Juliette na nga. En se basant na film ya Mwana Koko, c'est là où nazalaki au fait bando obenga nga Meta parce que na bando okata suki, oui. Alors au niveau national, c'est Meta Pinga. Au niveau international, nakokokende na Nigeria ya Geneviève Nanji, Stéphanie Linos et Chacha Ike. Voilà. Chacha Ike. Chacha Ike. Oui. Geneviève atournaka bien. Nga nalingaki ye na film na ye oyo abomaka yaya na ye na bilala. Nayebi, yebi film wana? À partir ya film wana nde place apesanga goût ya kotala ye, baacte na ye abandaka kopose après liwa ya yaya, nde epesanga vraiment sentiment na ye. Bino baactrice GSM Production, mpona nini boza invisible na bafeti, na bamatanga? Parce que eza kaka biloko wana mibale nde esangisaka biso kua na barécréation na biso wana, tomona bino te. Pourquoi? Déjà, mpona kobanda korépondre, ce qui est rare est cher. Et familiarité et engendraka un peu bamanque ya respect et tout. Biso toza objectif, oui. Familiarité, manque ya respect. Biso toza objectif. Nous savons que nous sommes là na groupe na biso, toza mpona objectif moko boye oyo esangisi biso. Et à part ce que nous faisons oyo eunisa biso, toza na baoccupation mosusu, baresponsabilité mosusu. Moi qui te parle là, nazalaki na voyage, voilà. Donc mpona kobima, il faut ezala quelque chose très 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 important oyo nayebi ke na kozwa profit nango, oui. Donc on peut pas komonana monana monana trop. Soki ozomona mona biso, to kobai. Soki moto azomonana monana trop, asilisaka mwa gu wana, ozala un peu rare. Wana eza bacode ya papa na biso. Bacode ya papa. Eloko soulevé awa, familiarité engendraka bamanque ya respect. E eloko na retenir awa, olobi ke bomonanaka monanaka te parce que boza na makambo na bino ya kosala à part cinéma. Exactement. Question eza soulevé boye: les autres là oyo bazotiakatiaka makelele na télé plusieurs fois e baza na biloko kosala te ya, donc monde na bango eza kaka cinéma, yango nde baotiela biso makelele aire nyonso na kati ya batele, ou bien comment? Explique ngai un peu. Bon, motu na moto aza na objectif na ye, aza na eloko moko boye epusaki ye abima libanda et puis affaire asala oyo azosala. Ok, so eza aussi Ok, accent ni anglais, hein, biloko oyo okisa na plateau. Do you speak English? Of course I do. Okay, are you okay? Okay, I'm good. How are you? I'm fine. Oh, it's good. I'm like it. Oh, thank you so much. Okay. Voilà, bon, nako répondre, bango baza mieux placé ya ko répondre ba jugement na bango, parce que je crois que baza ba majeur, bayebi oyo bazosala. Mutu, acte nyonso ezalaka posé, ezalaka influencé par objectif moko boye. Ayebi soki asali boye, ayebi eloko nini azolinga a get something that she wants to get, so yeah. Oh my God, ok, omoni nga nalandi ye mpe nakomi ok complexe. Bon, tozo nazotuna Miflor, okoki kokanga misu lelo, bapozi yo motuna oyo, bapozi yo question oyo: Miflor, est-ce que crois-tu que ici en Angola, là où nous y sommes, précisément à Luanda, il y a d'autres groupes cinématographiques oyo bazotourne, baopesa goût, oyo baopesa sentiment lokola groupe na bino? Bon, mieux que nous, il n'y a pas. Je sais pas. Il n'y a pas. Ouais, mieux que nous, il n'y a pas. On va faire comment? Mais faut. Mieux que nous, il n'y a pas. Il n'y a pas. Ouais. Je sais pas, mieux que nous, il n'y a pas. Oh là. C'est comment ça y est, mieux que nous, il n'y a pas. J'étais même surprise ya koyeba ke ba acteur mosusu baza awa na Angola comme 17 maman Muyindo, voilà. Mais na niveau ya Luanda awa biso, ouais, mieux que nous, il n'y a pas. Mieux que nous, il n'y a pas. Oui. Toza na bagroupe ebele quand même. Il y a des groupes et des groupes. Il y a des groupes et des groupes. Mais Macron. Macron. Macron, si tu ne parles pas de toi, qui va parler de toi? Mieux que nous, il n'y a pas. Oh. Oui. Oh. Eza intéressant. Eza vraiment intéressant. Donc soki ozolobela yo moko te, ozomilobela te, eza na individu moko ozolobela yo. Exactement. Aza te. Oui. Tokangi. Nga naokotisa osi omoi soki oke Paris, oke okangela biso photo na Tour Eiffel, elingi signifie te ke histoire mobimba ya France banda bakokolo mpe bakoko na bango oyebi yango. Elingi signifie te koyebi histoire mobimba ya France. Eloko alobi eza important, inspire nga kuna aloba kutu eloko mosusu. Donc yokangelaka biso bafoto, tiela biso na Facebook, Instagram, TikTok, Vie ya Matalana, totala na biso. Oui, donc na niveau ya Angola, précisément na Luanda, eza awa biso international. Oui, nous sommes toza déjà ba meilleur parce que toza na coaching ya makasi. Nous parlons de Georges Shimba quand même. Toza bana, toza bafruit ya Georges Shimba, donc voilà. Formation epa Georges Shimba ezaka ok. Donc okoti kao kao o point k, ezaka kao. Sikoyo ntango ozobima, obima o alongoli point wana na k, donc cela veut dire Exactement. Ok. La formation par excellence. Oh. Oui. Epa Georges. Exactement. Ah, ça, professionnel bien sûr. Professionnel, c'est du professionnalisme quand même. Oh. Macron so oyambi nga, seke makambo. Makambo eza. Seke makambo. Awa biso esika makambo eza oyo aboya midiembika, oyo aboye nga moko na opesa ofile midiembika na yo. Awa nde biso, awa biso. Awa biso. Voilà, Miss Flore, yeba koexpliquer biso parce que mwana eza na abréviation GSM, koabrévier yango. Alors GSM là elingi signifie nini? Oui. G, Georges Shimba Miss Girl Production. Ah, eza label ya production ya président nanga Georges Shimba. Voilà. Georges Shimba. Miss Girl Production. Miss Girl Production. Exactement. Ok, okoki kodécrire Georges Shimba? Je veux nakobanda nanu na niveau personnel. Voilà, décrire ye, oza à l'aise. C'est un papa, c'est un coach, c'est un professeur. J'ai beaucoup, beaucoup d'estime pour ces papas. Nga nabengaki kutu papa artistique te, au fait, c'est mon deuxième papa parce que en dehors ya monde ya cinéma, aza mutu oyo ayebi un peu plus de moi, ba difficulté na ngai et tout et tout. Voilà, et à part côté oyo personnel, je dirais que c'est quelqu'un de très professionnel, c'est quelqu'un discipliné, mutu oyo azalaka na the person who goes after his dream, mutu oyo akendaka derrière, akouraka derrière ba rêve na ye. C'est quelqu'un qui n'abandonne pas. Soki aza na quelque chose en tête, il faut à réaliser yango. Et je vois que na bane oyo nyonso oyo toza ensemble, a connecte nga mwa eloko moko boye wana que soki natie eloko moko boye na motu, soki na réaliser yango te, je serai pas à l'aise, Macron. Donc c'est quelqu'un qui est déterminé. Les mots seulement ne suffisent pas pour décrire ces grands hommes. Déjà, père de famille, le mari de ma maman, hein, le mari de ma maman, maman, père de famille, un homme responsable. Aza lokola ba président wana te, oh non, avant production, il faut d'abord, non, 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 c'est quelqu'un de professionnel. C'est quelqu'un de, il faut d'abord. Oh, vous connaissez. Omoni babiloko. Il faut d'abord. Il faut d'abord. Babiloko ekimisaka bato. Nga ntango nake, maman, je vais faire, nalingi nasala cinéma, maman abi quoi? Cinéma. Allez, tant bon, les questions, il faut d'abord. Je veux voir ces messieurs. Il faut d'abord, c'est quoi? Il faut d'abord. Il faut d'abord, il faut d'abord chanter, il faut d'abord danser, il faut d'abord faire des choses, des choses. Non, mon papa n'est pas dans ça. Voilà. C'est du professionnalisme. Voilà, donc, des mots. Lui, c'est les talents. Tu amènes ton talent comme ça. Et Soko moni mutu azwi charge ya actrice principale, c'est que tu mérites. Et ye moko akoki kozala na appréciation na ye, mais validation mpe ya bato ekodétermine, ekosala conclusion ya oyo ye apensaki. Donc voilà. Il faut d'abord, voilà. Il faut d'abord chanter. Il faut d'abord chanter. Il faut d'abord chanter, il faut d'abord danser, il faut d'abord faire. Ah, c'est la réalité, hein, maman. Tokoki kobomba mabe te parce que il faut d'abord quoi? Vous savez, na monde na biso, na monde, il faut d'abord, na monde na biso, surtout mpona bana basi. Et actuellement, c'est pas seulement bana basi, hein, na bana mibali, hein, ba showbiz et tout, vous connaissez un peu, maman. Voilà. Non, mais bato bazo comprendre nga, hein? Bato bazo comprendre nga. Il faut d'abord wana pa biso ezalaka te, c'est du talent, c'est du savoir-faire, voilà. Des mots ne peuvent pas suffire ya kodécrire président Langa Georges Shimba. Voilà, quelqu'un d'excellent, c'est que je peux dire. Donc oyo nyonso oyo ozwi epa na ye, ozomona maloba kaka te nde boye kokoka mpo na ye. Quelqu'un exceptionnel, quelqu'un excellent, quelqu'un professionnel, quelqu'un oyo aza na humanisme moko boye. Soki oza na ndako na ye, au fait, quand je parle de la maison, je parle de notre groupe, de notre label, tu n'es pas seulement artiste, mais tu es membre de sa famille. C'est tes préoccupations, c'est ta santé psychologique, parce que omoni ba Wana balingaka kodominer yo. Oh, mais papa, maman. Aza mutu toboyi te, parce que mutu nyonso azangaka côté na ye ya mabe te na côté na ye ya malamu. Nanga na oyo toza na ba côté na biso mosusu ya bien, côté mosusu ya mabe. Eza na bato mosusu vraiment ko otali ye kaka boye, action azosala epa na yo na public, pour répondre, orépondre ye te, mais ya croire ndeti ye mpenza avaincre yo. Or acomprendre te ke façon oyo déjà okumbeli ye, agissement na ye, omoni kaka oyo oregretter façon na koplacer ye na réaction asali yo moko, toregretter. Non, président azalaka sévère na jour à tournage. Là, ne faut pas parler avec lui. Toza banzala na mpo nga na lia, nga na naza mwana liboso et puis na mwana suka. Soki nabandi kodéranger mon papa, ata naa na nzala te, wana tumbuleka: "Papa, j'ai faim." Na bajour ya tournage, oloba nanga déjà bien avant koya na banzala no te. Wana mpenza soki omeki, kozwa lingala. Soki oyebi ye te, okoki kokima jour ya tournage. Lokola ngai nayebi ye, ata alobi, donc jour ya tournage wana okozwa ye mabe, okozwa ye mabe, voilà. Mais vraiment, et oui, jour ya tournage okozwa ye mabe. Soki oza moto oyebi ye kaka na jour ya tournage, okanisa ndeti tosufraka. Voilà, président alingaka kohumilier biso et tout. Non, rigueur, voilà, discipline. Exactement. Mais kovivre na président, non, je sais pas nanu naleki bagroupe mosusu te. Nazoprétendre mpe koleka bagroupe mosusu te. Oui, nazoprétendre koleka vraiment. Bon, je suis naza artiste, ba naza artiste, ba production ekoki komonana et tout, mais des gens doivent savoir que ma maison eza côté bayebeli nga. Voilà, je ne sors pas, je ne quitte pas. Oui, donc. Okay. Merci beaucoup, mes fleurs. Toza déjà koatterrir. Question na biso eza ya kosukisa, eza oyo nazotuna yo boye: na projet ya maison na bino wana ya production GSM, eza na baprojet ndeti nini oyo bobombeli biso na futur, oyo bozobongisa babiloko moko ya bien mpona biso? Eza ndeti nini na nini? Oui. Déjà projet futur ya maison na bino GSM eza nini? Okay. Voilà. Déjà, label GSM Production ezali réparti na ba branche mwa ebele. À part na branche ya cinéma, toza aussi na branche ya musique. Tosalaka promotion aussi ya ba musicien, ya ba jeune talent et tout. Mais moi, aujourd'hui, je vais parler des côtés oyo na côté oyo nasimbami, voilà, na côté ya cinéma. Tozali kopréparer bombe pour notre public. Bombe eza film moko nabombi, nabombi, mais public esepela, public esepela ndenge kaka basepelaki na Les Frères du Sang, nde bapesaki biso confiance e bapesa biso su confiance parce que tozoya te. Mais oh, je tiens aussi à informer, hein, deuxième saison ya Les Frères du Sang. Bato nyonso balingaki Les Frères du Sang, bozela retour nango wana. Bomonaki aspect fille, aspect sikoyo ya femme mature, elle vient. Voilà, deuxième saison ya Les Frères du Sang ezoya. Et à part ça aussi, tozo préparer bombe. Macron oyambanga susu, oyambanga su makambo, oyambanga su makambo. Voilà, ouais. Naza mifort, nazoloba boye, na 6 ans wana ya expérience, pourquoi boza kaka na deux films botourner? Babandaki kopriver yo barôle mosusu bien nde nini? Po eyenga vraiment na motu mpena na questionner. 6 ans eza mpepele, oza lokwa vieux Muyombe Gauche te. Napesi yo mbote, papa Muyombe Gauche, place oza kuna na Kini. Oye motu nde akendaka nango mpenza, omona mpenza film ko botalaki yango na 2021, bokende yango ti tokota mpe 2025, ezokende nango kaka. Sikoyo na 6 ans wana, bino botournaka lokola papa Muyombe Gauche be ndeni? Non, au fait, cinéma système ralenti boye ndeni yango? 6 ans, c'est beaucoup. Eza na bafilm mosusu. Kaka de film. Eza na bafilm mosusu ezwaka même ba 2 ans ya tournage, baproduction ya makasi oyo tomonaka wana. Omoni kaka film ya 1 heure du temps, mais oyebi temps oyo ezwaki te, puis investissement oyo ezwaki te mpona kosala réalisation wana. Au fait, quand nous parlons de la production de GMS Production, ezali tout un investissement, ezali tout, eza komettre ba intelligence na biso nyonso, ba effort na biso nyonso. Donc ça peut pas se passer na temps moko ya moke. Faut kozwa temps na yo mpona kokoma film, kosala réalisation. Et puis toza na une réalité, hein, oyo ezali problème ya production. Voilà, il y a pas vraiment des gens qui peuvent mettre bapaki na bango mpona koaposta no film, ya mpona koinvestir na film. Ezalaki aussi parmi baraison oyo esali que jusqu'à présent tozalaka na deux productions. Mpona korebandela réponse na ngai, film tokomi komona bafilm ebele, baproduction ebele, obengi kaka boye, obengi kaka boye, voilà, totie caméra ye, tojoue, yosala boye, yosala boye, briefing, voilà, pum, mpona kaka tozala na visibilité moko boye. Alors que non, soki tozopesa, tozoalimente bato na oyo déjà si tosala, ebayisaka. Faut prendre son temps. D'ailleurs, artiste faut azwa temps na ye mpona à s'inspirer. Inspiration ezalaka te que je vais m'asseoir comme ça, voilà, je commence à m'inspirer. Non, inspiration ekoki kozala tu es en train de marcher, voilà, tu t'inspires. Bato mosusu, baartiste mosusu, beaucoup, la plupart ya baartiste peintre, omona soki azangi inspiration, akoprendre temps na ye à voyager, ake mosika po à réfléchir, po azwa bainspiration et tout. Donc ça prend du temps. Tolingi tosala makambo lokola bato nyonso te. C'est pour cela tolingaka toprendre temps na biso mpona kopesa bato biloko ya malamu. Donc 6 ans wana, de film yango eza déjà, eza mpona bopesa qualité. Qualité, voilà, pas la quantité, voilà. Si je Voilà, la qualité, pas la quantité. Donc la qualité qui compte, pas la quantité. Mpona bango, nalobi te mpona bino, nalobi yango bien, mpona bango eloko eza la qualité, mais eza quantité te. Mais soki mpona quantité, bozwa na bino, totiki yango bino. Miflor, tokomi déjà na suka ya émission na biso. Merci mingi, nasepeli na présence na yo. Merci beaucoup. Nazolinga oyo improvise epesa bilengi na bafans na yo, bafanatiques na yo, baolanda yo, bakolanda yo partout, baotala yo. Miflor na biso ye, parce que bande mpe ozela mokolo yango, mokolo yango oyo. Apesi bango mwa sentiment kaka mwa moke kaka, kaka nde ezalaka. Maman, il y a quoi? Je t'ai dit que je vais te payer. 1 million, c'est quoi, maman? Toi, tu me connais. Moi, je suis une grande dame, hein. Je ne suis pas ce genre de femme-là que vous pensez que vous allez rencontrer dans la rue, là. Je vais te payer 1 million. 1 million, c'est quoi? Et puis, tu parles d'1 million de Kwanza. Je pensais que c'est 1 million de dollars. Je vais te payer ton argent. D'ailleurs, je vais même appeler mon gars, là, qui m'a promis l'argent. Ok? Reste là. Allô? Hello? Alaji. Hey, God, oh. I'm not doing fine, oh. Ah, Anna. You know now, babe. You know this container that I sent to China? Baby, I need money. Baby, I need money now, baby. I need money. See this babe here now. You need money. Please give me money. When are you going to send? Because you promised me to give me money last month. Yes, now, babe. Nazo solola. Oh. Mais ozwa mbongo ndeni, chérie. Hein? Mais kasi bakopi yango oyo te, reste tranquille, je vais te donner ton argent. Baby. Yes, babe, your babe needs money. The container is about to come here. And really, you need to give me some money because I have to take care of the things and then my workers are here, they are waiting for me. Okay. When? When? Hey, Alaji, hey, my baby, my boss, the man after my heart. Ha! I love you too much. What do you want me to wear for you? Okay. Okay, babe. How much? 5 million. Hey! Baby, oh, I go die, baby. 5 million. 5 million. Thank you, baby. I'm coming. I'm coming. I'm going to give it to you very hard. Okay. Mwah. Je t'avais dit quoi? Je t'avais dit quoi? Que je vais te donner ton argent, non? Zela non, on a six, on a big non, oh, on a big son, tout ça, Zela. Zela, on a fait son bon, Zela. Zela. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ezalaki bilengi Biflor apesi biso, mais nga namoni, en tout cas, eloko eza motuya eza formation, hein. Lokola Chacha, oui, lokola Chacha na ndeko na ngai ya mobali bazokende tournage na l'autre là ya Côte d'Ivoire, bazokende tournage kuna na Nigeria. Donc yo mpe tomoni oza capable ya kokende na Nigeria mpona kotourner, opesi biso bilengi wana. Vraiment. Mpona soki babengi yo lelo vraiment ke te ya kosigner contrat, ozokende Nigeria, okende orejoindre bachacha na Oh, on assure, hein, on assure, on est là, hein, on assure. Gomez yaya e tala, toza na actrice mosusu yeyo awa ya Gomez, mais coup de chapeau place ozali, actrice mosusu yeyo aza awa. Vraiment. Bango nyonso baleki ya Chacha, baleki ya Rosni, baleki yo moko oyebi kaka nde makambo yango ezozala te. Exactement. Parce déjà wana benga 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 bango, tokomi ata 10 kuna, esala bien kitoko makasi. Talent ezali. Tala eza. Ouais. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup à vous tous, notre chers téléspectateurs, bazwaki opportunité ya kolanda biso na émission na bino awa biso. Epesi ngai sentiment makasi parce que eloko tolobelaki tokomi nango na suka. Nabosani te, toza na annonce, tozo annonce concert moko ekozala na mois ya juillet ya mama Beki, aza mama pasteur, sœur na biso, sœur na bino, donc aza ndeko na biso, aza ndeko na bino. Concert wana, célébration eza nommé na nkombo ya Juntos Juntos, donc na lisanga biso nyonso. Billet ya VIP atie yango na 4000 kwanza, normal atie yango na 2000 kwanza. Boya ebele, boya ebele, tokosanzola Nzambe, parce que place rendez-vous ya Nzambe ezalaka, bino moko boyebi, makambo ezangaka te, ndeti guérison divine, ekangolami na kati na nzoto to mpe na molimo, mapamboli na basorte nyonso oyo boyebi, financière, matériel, spirituel et physique, ezalaka wana. Place bisika Nzambe alekaka, atikaka kaka baeko makelele. Alekaki na nzela ya Betesaida, bomonaki makambo esalemaka. Na nzela ya aveugle Bartimée, boyokaka makambo esalemaka. Napesi mbote na mon mari epai azali, Augustin Matondo Kodila, ye moto asili motema mama ye, ye nde papa ndako kolobo. Bambote no yango wana ye. Nabosani te lisusu mbote epai ya mwana na nga moko nalingaka mingi, Genese ya Mbango Matondo. Nabosani te ma grande sœur oyo apesanga souvent batoli. Soki ozolinga osala likambo boye, abengi yo, ntango azoloba, ntango azosilisa, yo moko mizongeli nsima. Emily Ulembe aza na Portugal, bambote no yango wana. Nabosani lisusu te Princilia, bambote na yo yango wana. Tokutani na mikolo ezali koya, mais nazopesa mpe opportunité na star na bino ayeba kopesa bambote na bato oyo abongisaki na mokolo mwa lelo. Miflor, ekomi tour. Voilà, merci beaucoup déjà, Macron. Merci beaucoup déjà. Napesi mbote déjà, mbote na famille mobimba ya awa biso. Napesi mbote na ma maman Beth, maman, te amo muito. I love you so much. Napesi mbote na bato nyonso balandi biso. Et déjà, je tiens à dire que tobandeli, torebandeli barépétition na biso, eza chaque lundi. Tozali korépéter awa na Palanka, Rua Ga. Voilà, donc voilà, makambo ebandi, erebandeli. Voilà, merci beaucoup, merci. Merci beaucoup, Honoré.